Lisolo, bandeko, tozokoba. Bien aimé, suite ya makambo yango oyo, deuxième partie. Balobi feti ya bana kelasi. Voilà, tomoni ambiance na ndenge ya bana kelasi, alors que bango baza awa mpona kotanga, batiki kelasi. Balobi masolo ekomi ya bafete. Voilà, ambiance ezala na ntango na yango. Soki eleki ndelo, mwana kelasi, keba, okozanga bapoint malamu na kelasi. School party, deuxième partie. Masolo na kati ya IC Network mpona plaisir na yo. Voilà, tozocontinue bongo film na biso na bandimbola, toujours avec Didier Parfait. Histoire toyebi, bandeko, esika wapi bawelaki héritage na ngambo ya Félix Matata, mais na ngambo ya Sami kimia. Ah, Sami wuta mela poison, bandeko. Oh, Sami, tolanda deuxième partie. Ah, bazobongisa deja ya pota baye wana, bazokata moto, baboma kala te. Sedu alobi lelo aa oza na chance te, bona nde okomona yango te, ataba osuki kaka lelo, bona nde kala te. Ai, bango bazobongisa feti, toyebi lisolo malamu. Voilà, Peri, mwana ya Félix, lelo alobi bana mai bobongama, yamba message na Facebook, na Twitter, na Instagram, partout. Boyamba sango ya anniversaire oyo moto azanga te. Balobi bakoboma taba. Voilà, bakosala basystème oyo bato balingaka. Lisolo yango tozokoba. Hey, tolanda deuxième partie ya film na biso School Party. Et voilà, babomi taba. Voilà, bazobongisa sonorisation. Balobi lelo matoi ekoyoka mondule. Bazobongisa masolo, bazobongisa ambiance. Voilà, tomoni anniversaire ezolakisa elongi na yango. Duke aza wapi? Duke, bon, nayebi te soki alekaki bakote oyo, mais namonaki ete ya Duke. Duke aza wapi? Bazotunanaka. Voilà, Perry alingi mpenza masolo ekende sango, bato bayoka, bato baya, bato bamona, bato balia, bato bamela. Tokomi na ekole, ntango ekoki bato bakende kelasi. Bana classe baza na dortoir na kati kuna, misusu bazobima, nano babongami te. Do balingana bango classe te. Allez, tout le monde sort, moto nyonso libanda, moto nyonso libanda, c'est l'heure de l'école. Moto nyonso bongisa cahier, bongisa livre, bongisa nyonso, kende na kelasi. Ah, do balingana bango chiki te, te misusu baobima lere oyo. Do misusu kutu basokoli nanu te, babrose monoko nanu te, alors que bazopesa déjà alerte que l'heure ya classe ekoki. Tina azala piko? Tina nakanisi aza libanda, eh? Oh, mais fallait tobongama mpo na fete yango, oyebi kaka ti eh wana te. Madame Lydia ye te, ye aye te. Ah, ye kaka moto ateyela bato lere ya classe. Ah, ye mpe soki aleki kaka boye, toke na classe. Misusu babatami. Ah, balingaka classe te. Oh, madame akoti, madame atali. Eh, madame atali boye, mwana mwasi matekita mabibi. Audrey? Oui mama. Sikoyo likambo ezwi yo? Sikoyo oza maladi? Naza maladi. Oh, okendaki kotala moto na pharmacie? Mosusu na se ya mbeto akangi pema. Oui, nakomaki kuna. Bon, siko alobaki maladi eza wapi? Eza malaria, typhoïde, fièvre to eh pardon, Nzamba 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 boya, pardon ya wana te. Est-ce que bobengisaki déjà sango mokonzi ya kosambela? Bon, ça va. Zwa kisi mela malamu opema. Ah, mayele ya bana classe okozwa bango te. Aza na cope na ya bima. Madame atali na se, atali na se ko. Alokoti nde biki, moto na se asali ba prière. Mwana classe azobatama po akende classe te. Audrey akosi maladi. Ah, ye wana abimi na couloir. Allez, on sort, tout le monde dehors. Awa, nazali awa. Eh, bino. Ah, kope ya feti ekimisi bana classe. Ba misusu bakoseli ba maladi. Ah, makambo yango eza drôle, eh, boni boye ko. Oyebi te alinga akanga ngai, so akanga alinga nazwa sanction. Hey, koseka. Oyebi eh, nde makambo yango ezalaka kokosela maladi ezalaka bien. Toke kasi te, kasi parfois feti se ebandi deja. Masolo ya feti bato baboyi kozanga yango, bana kelasi. Tanga kaye, hey! Bango balobi, eh, eh, toningana mwa moke, tosasumuka. Pendant ce temps, ezalaki l'heure bana bazalaki na classe. Misusu bazoluka nzela babima, bakende na loyenge ya fete anniversaire. Ba misusu na tango oyo baza concentre na leçon. Ah. Impresse ye wana nini yango kaka telemi abimi donc bamisusu baza mal à l'aise soki bake feti oyo te e mosusu mpe ye wana azwi position atelemi ye wana alandi. Ah, bana classe ya lelo kaye mokie loyenge ebele mosusu alandi je e bazokende kaka. E bazokita kaka ndambu ndambu seke kope yango esebendi chaîne seke bayebi deja ke l'heure ekoki moto na moto aluka justification akobeta na direction po bamatolo wana kuta ebetamaka nango pamba pamba. E on dirait bayebi ke l'heure yango ekoki ta nde bazobunga moko moko. Ah, oyo nde libabe sikoki wapi boye eh. Na fallait bima na kezwa livre na ngai ya comptabilité eza na classe wana. Ah, livre ya comptabilité depuis ka osalaka commercial, depuis ka yo koma na commercial, zonga na place na yo mbala moko, tia eloko na mutu na wana ya pamba. Boni boye ko? Ah, bamisusu bazangi accès, bazangi nzela, bazangi couloir. Ah, bazangi feti eh. Nzoka ezalaki l'heure ya étude, mais bato esengelaki bafanda na bakiti oyo bana classe bake wapi eh? Boyebi te, nazoloba na bino te baza absente madame. Bon, nalobi kasi esengelaki bana classe bafanda awa, bato bazalaka awa bafandi te, bake wapi? Madame tika, baza na rendez-vous ya loyenge, baza na rendez-vous ya ambiance, balobi batetuka. Ah, nzoka bakendaki kotetuka bakote oyo, balobi basasumuka. Mwana kelasi akimi classe, rendez-vous epai ya baperi, kolia komela koningana kobina, balobi ambiance ya mokie te eza kuna. Yango filme na biso makambo nini? Bana classe bazoyekola kokima kokima cour mpo bakenda na bango komela kobina. O bandeko, qu'est-ce que c'est? Tala bana classe, okondima kutu te ke non, basi bakimi bachiki na bango. Tala makambo baye kosala, tala ambiance baye koluka. Yango nde bapesaka bango nde yango nde bapesaka bapoint mingi na classe. Soki osala ambiance ya bien nde bapesi yo bapoint. Ndeko mikosi, mwana classe keba. Oh non, lobi bakotuna nani abinaki makasi, yango te. Etango feti ebandi, bandeko, moto azolakisa te ke non awuti na ekole, moto azolakisa te ke non awuti na classe. Do balata mpenza bling bling ndenge bayokanaki. Eza fête en blanc blanc. Peri azofete anniversaire, abengisi bana mai, abengisi bana classe, alobi ekoyinda mabe. Baza koya kaka, baza koya kaka, eyindaka mabe. Tala bango nyonso blingi blingi kaka. Oh, qu'est-ce que c'est impress! Oyebi ke lelo mpena obomi bango na kitoko. Kitoko akoloka boye, obimeli wapi? Na cimetière? Oh, zela nanu, baluka, baluka nanu. Ah, mwana mwasi oyo, ah, mwana mwasi elengi e, ah, elengi ebele boye. Aha, bon, omoni kaka feti se bandi. Siko nde nini ko? Oye retard. Oh, retard ezalaka te. Bon, ça va, na présente Nelson, cousin na ngai. Oh, Nelson, enchanté, comment ça va? Hey, guys. Let's just get to the party. Bon, ça va, feti se bandaki ya bwana retard. Masolo, bana kelasi batondi mpo basepela na anniversaire et que la fête commence, que l'ambiance commence. Ah, génération maudite, tala génération ya lelo oyo, bana kelasi ya lelo, mayele na ambiance, mbuzoba na kaye, zéro na interrogation. Mais Ibel mpe azalaki abwaka lisu kengidila, atala bavrai chéri babimaka na classe ntango bayaka na feti, elongi mpenza ya bato ambiance. Azalaki wana mpe azotala tala. Peri alobi bana mai, lopango eza polele, vieux na mère baza na voyage, do na miniti oyo eyinda ti na suka. Et voilà, tozolanda bongo school party, feti ya bana classe yango oyo, deuxième saison. Voilà, feti eza kokende na ambiance ya bana classe, eyindi déjà. Anybody wey don dey pass before. Doro sweet pass anybody wey Doro jam man. Doro hammer, Doro bako, Doro knack pass carpenter wey don dey knack before. Doro Ronaldo, Doro Messi. Meibel azalaki témoin, alobi bandeko, bandeko, bana classe oyo bayindisaka mabe, batetukaka boye. Nzoka bayebi ambiance ntina mosisa boye. Bana classe oyo babeba, quelle génération maudite! Meibel mpe azalaki wana azotala kaka. Meibel alobi soki tokomeka yango, tozwa ata mwa ndambu, tomeka, tomeka ata mwa ndambu ambiance. Sikoyo tala na classe, misusu kuna concentré na baétude na bango, bamisusu na ntango oyo bazotetuka. Joshua, sikoyo ozotala ye boye pwani boye ko regard mibale boye pwani keba na deuxième regard, eh? Sérieusement naloba, eh? Avec beaucoup de sérieux, Joshua, oyebi nazobanga mpo na ndeko na ngai Samson. Oyebi ndenge mama na biso ayaka mbango kokonda na ngai likolo aleki yo ya mobali. Nayebi. Pardon, salanga faveur, salanga faveur ya nini yango, memanga na ndako ya baperi pa baperi. Hey, esinga nazwa ndeko na ngai nalongole kuna ko. Olingi sikoyo nakende na ndako na ya baperi mpo balobaki no nake kofraude na feti na bango? Naboyi na ngai, na kokende te. Joshua, nayebi ke non, un moko boyokanaka te, un moko bobebanaka, c'est vrai, mais so omemi nga kuna te, nde na omema ngai? Nayebi na ngai tukutu te ndako ya baperi ezalaka wapi. So nayeba ndako na bango nde nakendaki nga moko, hein? S'il te plaît. Bon, ça va, tosala faire bien, tozwa taxi, tokomi kuna ti na porte na bango. Soki tokomi, ozeli libanda, nga nakoti, nake kozwa leki na ngai, hein? Ça va? Ah, en tout cas boule bien. Ah, kasi ko ndenge wana, merci. Bon, nakende na kati, nazwa mbongo ya taxi, eh. Zela nga ti, eh, zela nga, tokende te. Ah, yaya bangeli leki na ye, alobi leki ba bisika boye kobeba na ndenge ya moke te. Ba oyo bakendaki piscine, basokoli, bayebi kobina, babini. Oh non, mais comment ça, tout va bien, tout va bien? Ambiance kaka, bapaya pe bele, bazoyaka kaka. Tala ndenge bazoyela, bazoya mpenza na biloko ya makasi. Balobi lelo bakosentir ndenge biso bana classe toyindisaka ambiance ya bana kelasi. Ah, bandeko, nayebaki bango boye te. Ah, est-ce bango nyonso mpe na classe yango bazwaka? Ah, ambiance kaka nde bayebi. Soki tolandeli mpe na chik mosusu, baza wana si bakatanaki na bango. Voilà, film tozolanda, school party. Balobi feti ya bana kelasi, balobi komela mwa moko, komela mwa ndambo, tosasumuka mwa moke. Balobi anniversaire eza fête en bikini ou bien oye en bling bling. Alors siko ndeni kasi te ozozelisanga mpe mingi nti wapi ko? Perry abimi star mokolo wana, ye na ye kaka. Saba nazokende nano, natala nano likambo eza kote kuna, nazoya ta. Ah, sanoki oya ko, nga nazozela yo te. Oh, Perry na Impress. Oh, oyebi masa yaka ngambo na fete ya makasi kote oyo fete eza kolala. Oh, fete yango ezalaka wapi? Mais awa fete eza te. Moto nanga, kote oyo malili trop. Yaka na lakisa esika ezoningisa, esika malili eza te, esika moto eyali. Yaka. Oh, sikoki wapi ko? Eh, juste nali naza sûr que non, baorganiser mambo malamu, eh? Natala nano kote kuna. Oh, oza sûr, eh? Ah, nabi nazoya te, nazoya, nazoya. Bon, ça va, sala noki, eh. Nazozelazela mpe. Oh, eh, bandeko, bana basi nyonso baomo craquer. Perry, tala kaka asalisi mouvement. Bato balie, baye balie, bameli, basokoli na piscine ofele. Ambiance ezalaki ya mokie te. Mais bandeko, kebana te ya yo. Les mauvaises compagnies corrompent les bonnes mœurs. Fuyez les mauvais compagnons, parce que na ntango baa na feti boye, si bakolangwa, motu moko te akokanisaka ye, motu moko te akokanisa intero. Lobi ntango ake na classe, azwi zero, abandi kocondamner bato mosusu. Ndeko, keba bato ozosangana na bango libanda mpe kuna. Nzoka nde bazalaki kochauffer na ndenge ya moke te. Tala bandeko, fete en bikini, balobi ndeti kaka na Palm Beach, ndeti kaka na Floride, système kaka ya bana Amérique. Balobi plage yango ndeti kaka na les Antilles, ndeti kaka bazalaka na Panama, ndeti kaka na plage ya Rio Janeiro, na Rio de Janeiro kaka boye. Biso na Brésil tolataka kaka boye. Aya boye, tala Perry aye kokangama na Audrey, moto nyonso akoningana. Ah, c'est bien, c'est bien, vous êtes là, boye déjà. Perry, joyeux anniversaire. Ouh, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Moto nyonso kaka serré serré. Oh, mais alors siko kala wana nazobenga na telefone, okoyamba te. Na bando oyoka te, telaka makela mambiance, eh, misiki na kati ya motuka te. Boyeki kala te, tosali déjà 20 minutes. Donc feti na bino ebandi déjà awa. Ya biso kote ote peri ya biso ya malembe te, mais ça va. Piscine eza kuna ti oyo akosokola asokoli, oyo akolia alie. Non, feti ebandi, feti eza ya moto nyonso. Masolo mpe bakoto ezali sali. Kombo na nga Evelyn, kasi nakoza ata moninga moko pembeni na yo te, hein? Ah bon, pourquoi te? Juste tozala kaka ba ami comme ça, ozala na moto moko pembeni quoi. Mpona ozotuna nga boye? Ah na eloko te, hein? Juste eza kaka choix na yo, hein? Alors eza bien, non? Est-ce que okoboya soki to kobina danse? Limbisa, ah pardon, nga mpenza nayebaka nanga mabina bien te, hein? Comprendre nga. Bon, soki tokotambola kaka ata mwa promenade wana, ça va, hein? Ok, ça va. Oyebo nage? Bon, nage na mai, ah, ah, mpenza te, hein? Alors sikoyo kasi na weekend tokosala programme, tokende quelque part, tokende na place moko, tosali ba nage, pourquoi pas? Ça va. Eh, bana classe oyo ndenge batimbela mwana mwasi, atimba koleka mwana mobali. Mobali kutu azobima yuma, azopesa ba idéologie. Bango wana balobi bon, ça va, mwa lisolo, mwa promenade. Eh, donc mbala moko ko nakosolola na misala. Ah, bana kelasi ya lelo. Oh, yango yo obandaka, obandaki kodundadunda, otondaka te. Bamisu bakolia te. Eh, toyaki kolia ti, toyaki komela ti. Komela wapi? Kolia wapi? Oh, yo moko kaka déjà olie 7 tige. Siko bato nyonso baolia nini? Ah, boniko nakolia kutuko nao na sisi te, okundambo okoma na 10 ya pa. Boni boyeko? Yo moto asomaki taba yango, oyela biso taba awa to tata no motu akomandaki eloko na bato awa? Bon, ya suka kasi mibale na bamasa na ngai na bapesa bango. Nalobi ya olie, otondi, ezokoka kaka te. Ah. Ta soki napesi yo mbala oyo, tala, soki ozonga lisusu, tala ta nakosambwisa yo. Bana klasi babengo lukoso awa. Boni boyeko? Ondi oliaka te mpa na bino? Tia, kende libela o. Ah. E pilipili ebele boye. Eh, olinga pilipili te? Nazwi yo te mbala oyo, ça va. Nyonso nakolatisa yango pilipili, comme ça osambwa, okoyeba ti okosambwa na pilipili awa. Oh, boni boye ko? Nyonso etikali awa. Oh, nalobi yoka ntina na ngai na part na ngai na minute oyo vraiment ezaki na tala nani azolia, nazolia te. Tala, nalobi oyebi ke mwana mwasi oyo banda ayaki awa, adundi, adundi 8 ye moko. Ah, tala, ebongo sikoyo, oh, petit na ngai, oh, yo oliango yo moko vraiment, ata yo moko vraiment, zala nano na malembe, eh? Oyebi ya calcul ndenge eza mobulu boye. Yo oyebi te ndenge biso toza na partage awa na minute oyo, eh? Tokana na ndenge bien, na obakisela yo soko osengi. E ti wapi ko? Kasi te, yo yaka mpa na ngai, yaka ngai na tosolola bien. Ok, ça va, na olinga tokende, mais liboso oyebisa masana yo abakisela nga tige. So nalie tige, tokei. E boni boye ko? Tige ani babakisa? Pesa ko, pesa na tige mosusu ko. Oh, pesa ye, biso toyobete masolo na biso. E donc mwana mwasi mpenza alobi avant tosolola masolo ya bolingo, avant tobete masolo ya pembeni, bakisela nga tige. Eh, mwana mwasi oyo nzala, eh? Bakopesa okombo, eh? Zela kasi te. Oh, zela nano, nazo nakode masala nga keno, nazoya ti. Oh, donc yo oza awa, masano fa yeba nanu ke ozobima, ozodeplace, masano fa yeba. Zela, zela nanu, nakode masala ngai keno, nazoya. Eh, bandeko, moto akokufa ye. Tala ya mado Saidu, bana classe bazopengwisa moto ya porte, portier apengwi na bana classe. Makambo eyindi, masolo eza ya koyinda o. Ah. Masolo ya feti ya bana classe balobi joyeux anniversaire na Perry. Perry alobi bana mai boya kosepela na ngai, invitation na moto nyonso, sans oublier tenue exigée bikini. Imagine nanu hein? Eh, bana basi oyo susu bakomi awa baye mpe susu te. Eh, tikoloba boye ko eboka so bana ozela nini baya te. Impress oza kaka wana jeune, tala mobali na yo akokende kaka boye. Eh, pardon, toye akobunda te o, toye akomela kolia, toye feti te. Mamba kowela mibali awa te. Sawa, bozela nga nazoya kasi. Sikoyo yo vraiment awa oye kaka nini kotumbola bato ko basurveillaka babolingo ya bato awa ye impresse azolanda na nsima mpe bazolanda ye. Eh, excuse ngai eh? Oh, natuna nani yo nani? Nga John. Ebongo yo kasi nasungo na nini? Ah, juste kaka mwa lisolo tobeta nga na yo kwa. Hey, impress. Oh, Duke, nakosola nao sikoyo. Hey, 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 s'il vous plaît, ozomona te kano aza okipe na moto awa. Hey, tala yo moto oyo aza mwasi ya moto te. Hey, sikoyo nini? Ah, Duke, ah, ok, soki okoboya te, excuse biso ya pardon, hein, monsieur, pardon. Ah, bandeko, kukulea elipa te elali ya nani? So yebisaka nanu histoire ya chérie na ot, hein? Est ce que azala ndenge nini noko aleki basi nyonso na kitoko na ekole, eh? Désolé, naza chérie ata moko te, nabima na mwasi te liboso. Hey, tikoloba boye ko. Oh, naondima yango te na mokili ya lelo. Okondima yango sikoyo ntango na kokosa oke no nabimaka na mwana ya président de la république, eh? Aha, bon, juste nalingaka nayeba soki na butu ya lelo ekozala ndenge nini. Bon, oyebi, eh? Nazalaka mpenza chaste, nayebi mibali, nayebi basi te, nayebi mpe nzoto ya mwasi te. Est ce que na mikolo ya lelo eza possible? Ah bon, eza possible, mais oui, nayebi ke ntina kobala nde nabombi yango mpo na mwasi na nga. Oyebi, eh? Nayebisaki yo bien, nkombo na ngai Nelson, donc naza ngai. Ok, likambo te, ya kasi nalakisa eloko moko te, hein? Eh, bandeko misusu mpenza kiyuma ekosila bango jour ya feti. Hey, bayaki fete anniversaire. Oyebi ke Nelson oyo bana basi bakandi kotala Evelyn amemi ye na ngambo wana. Eh, oyo aza chiel mpenza. Nayebisaki ke ngam naponaki na nga moto na ngai. Zela nanu te. Oh, tika ye. Eh, awa ozwa moto na ye ti. Oh, mwana mwasi oyo kasi ayaka kobotola bato kaka babolingo awa. Boniko? Ça va. Nanu kuta alobi te kaza mwasi ya moto to mobali ya moto awa. Bana basi babandi kosala deja bakukule, babandi kokanga babwe. E yango yo koya feti te. E mwana mwasi asangi rendez-vous, peut-être ya telengani. Evelyn nzoka sa timba, mais mwana mobali nde ble. Masolo yango mpo na ye eza ya sika. Ah, akotisi ye na couloir. Alobi kote oyo moto azala te, tobeta masolo akati. Nzoka nde bazobosana ke moko aza na pembeni. Evelyn, oh nini ko? Eh, ebele eloni ezwi yo. Tala, Nelson, excuse biso na beta no lisolo na moto oyo. Na beta no lisolo kote oyo. Nini ezwi yo ko? Eh? Mama ezosala. Nini ezoloba na nayebi te. Eh? Ngam naponaki moto na ngai. Sikoyo olingi obotela ngai mpo ya nini? Eh? Mbala liboso tosala biso makambo boye. Eh, nalobi eh? Oza aveugle, eh? Ozomona te? A mobali na yo alinga yo bolova. E, oyebaki bien ke no ngai si nabwakaki miso na nga, nalingi moto na ngai. Sikoyo mikoti na makambo mpo ani? Ka sikoyo ngai nabandi kolobela ye, yo mpo koti. Nalobi eh, pardon. Eh, Nelson, limbisa nga. Yo moko sala choix. Yo, oh, ekomi nini yango boye ko? Ah bon? Soki ye na nga tobeti masolo, sa propose nga deja ya mingi, tika ngai. Kende na yoka malembe ko, pardon, otie biso na kaka. Bon, ça va. Eh, baby, s'il te plaît, tika ye, pardon. Oyo aza moto akolanda te. Oh, malembe, malembe, Impress, malembe, malembe. Bon, oyebi aza mpe awa ti, nayebi kaka nde tosolaki ti na minute oyo. Parfois eza na eloko a offrir, apesa mpe toyoka nini yango. Kasi ça va, balulelanga na loketo wana oyo ebomanga na elengi wana, hein? Oyebi, hein? Ça va, comme ça tomeka na mwa moke na kati, eh? Tomeka nini, eh? Bino bomeka nini? Oh, oza zoba ye moto oyo. Merci. Oh, yo kaka te, yo déjà oyebi cadeau kitoko ekoya na butu, parce que déjà nayebi eloko na kokabela yo. Mais na minute oyo nandimi nazala zoba, Nasepeli ya parce que bato balobi yango déjà, baleki 7000. Bon, bien que naza zoba, mais mpo na yo nayebi ke nazala zoba te, comprendre? Hey! Bayaki feti, bakomi kowela mobali. Voilà yango. Finalement mwana mobali kotimba na retard to ndenge nini? Ah, akomoswa basi yango na mvuluba, on dirait atimbi kaka na retard lelo. Lelo feti eza kokoba, feti eza kaka, bato nyonso bakokende na sango. Tala bamisusu bazokweyaka bamayanga, olatala ta bazotumba, azotalaka nde banzoto. Keba mwana mobali. Voilà, bato nyonso ya koningana na kati ya fete ya anniversaire. Hey, chéri, tala makambo oluki. Oh, peri, tala makambo oluki. Oluki bato baya kotonda na miso awa, ba deuxième regard. Ah, bandeko, ah, bandeko, soki oyaki yo moko awa, oza ya kokemba, po spectacle moko eza awa. Ha, okobikaka so boyaki double double. Yeah, can I get in the picture with ya? I get richer in the selfie. Loving myself selfishly in the selfie. It's Reggie. And if you're really feeling me. Yango bamisusu vraiment bazozelaka nini? Fete yango se ebandaki, kobenga na kobenga. Ah, ozangeli ya bakoto likambo nini? Oh, bokati feti boye, bakoto oyo ye moko peri arécupéré Audrey, bake na chambre, masolo yango bandeko tozalaki te, me toyebi yango. Vraiment ndenge obominga na elengi vraiment boye, nayoka basentiment boye kale. Nayebi fo naponele ntango ya malamu, naponelo mpe biloko ya malamu. Oyebi, eh? Bandeko, nzoka nde si babandaki masolo yango. Tala, nake siko na piscine, eh? Nake sokola, eh? Ah, peri, keba, totimbeli bajeune na yo. Ah, oza sûr ke direction bayaki yango oyo? Impress, nandimi te ke no tosala eloko ya malamu. Sikoyo elingi oloba nini, eloko ya malamu, eloko ya mabe, eloko ya malamu nini? Mpo nini te toke, tosepeli, tomeli, tosololi? Tala, soki okebundisa bango to te, bakokontinue kaka bolingo esika mosusu. Ozo comprendre? Na minute oyo, okosala choix na mosusu yo moko. Duke, tala, ozali masa ya Perry. Parfois bino nyonso bozalaka ndenge moko. Ah, moninga na ngai, oui, mais kokomparaka biso te. Tala, nga kaka nde moto parmi baninga oyo toza awa kona bima na mwasi te na ekole. Sikoyo olingi nini? Ozokanisa nini sikoyo? Non, soki oza mwasi na ekole te nde oza mwasi libanda te? Bon, eza nde nazoloba te. Bon, nalika nalobaki, nalingaki juste ngai na tolove na banda oluka occasion banda kala, me na bandaki kobanga ke Perry soki ayoki yango atomboka, esimba te, ngai na te obebana yango wana. Namoni ke c'est le moment sikoyo. Ndeni kasi oponi kaka sikoyo mpo osala yango? Parce que naza so na choix te. Bon, eza na batango moko boye esengeli nalobela yo ndenge mpenza naobule kati na ngai, ndenge nalova yo, Impress. Tala kaka, nalova yo. Hey! Nzoka nde bafete yango ebombi masolo, fete yango ekomi retrouvaille, bamisusu babandi babolingo. Ah! Nzoka nde mwana mwasi babeti kaka masolo, alobi lelo lelo. Ekoki mpe yo petit wapi ko ekoki ti. Ça va, c'est le temps tokende, eh? Nzoka nde Perry na Impress babandaki mpe mwa masolo na bango. Impress alandi moninga, sikoyo Duke arécupérer ye. Ah. Bango mpe na ngambo nayebaki couloir, ntango bango mpe bawuti ya bango feti, bazomona bato mosusu babandi feti na couloir. Ah, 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 yango désordre boye, likambo nini? Oh, makambo okokamwa. Eh, babendani mais oyoki yango, oyoki nini? Ndeti moto akoti na chambre, akangi porte. Oh, fallait ozela kaka bongo, ezala bongo lelo. No, lelo eza mokolo ambiance te, bakosala mambo nyonso libanda, no na chambre te. Ah, yo sikoyo badéranger yo te, olingi odéranger bato mosusu. Nalobi te, aremarquer bato bakoti kuna, c'est vrai, master na ye na nzele na ye. E bandeko, moto alukaki feti oyo aluki makambo mpenza yango. Problème eza wapi? Koyeba ngo Nelson aza wapi? Tika ye, champion ya mboka wana. Obenge champion ya mboka, sikoyo ozoluke mpo ya nini? E, nakanisi abwakisi yo te mpo na nzele mwasi mosusu yango na kanga monoko na yo. E, okanisi nayaki ya mpo na ye? Pardon, mibali ya kitoko baza ebele ebele ko. Tokobeta mpe masolo na kati ya mpe esimbi mpe tosali nyonso tolingi nde tolingi. Boni boye ko? E, babwakisi yo, tika masolo. Ah. E donc kopa yango, yango bato mosusu bayeli ya mpenza ko, misusu bayeli bakopa bagenda, baloba vérité. Ah, Loreta na Jake baye bango kutu na uniforme mpenza, bana classe mpenza. Hey, hey, nani wana? Hey, hey, hey. Hey, bonjour monsieur. Oui, bonjour. Nasani mpo na bino. Eh, désolé, eh. Naye kozwa moto moko awa. Oye kozwa moto to oye kotika moto mosusu awa te? Ndeko, pardon. Eh, kaka monoko na yo, eh? Nde nalobi ya naye kozwa moto moko awa, aza ndeko na ngai, eh? Bayebisi ngaka azali awa mpe yo oza na kati ya feti awa. Oui, eh, oui. Eh, te, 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 naza invité te. Oui to non, oza na invité to oza nani na feti awa? Nazo comprendre te, eh? Oui to non, ozoyebana te. Siko position eza wapi? Kutu na ndenge bolati wana, tozoluka ndeko na ye te. Kaka monoko na yo na moninga na yo, nga koza moninga na yo. Pardon, toyebi teke no awa faut kolata uniforme soki nini na kati ya feti yango, soki ndenge nini. Oyebaki te? Soki oyebaki te, nayebisa yo awa, avant kota, lata blanc blanc, longola biloko na ya barouge bolati wana, barokaroka na elongwa nanu. Soki olati pembe te, olati bikini, eza elamba oyo elakisaka keno tenue Adam et Eve. Olati yango, obeti yango comme ça, okoti. Bon, nayebi, nalati te ndenge basengaki wana, soki blanc blanc, soki nini. Bon, sikoyo omoni Perry aza mpe moninga na nga classe, mais leki na nga mobali aza awa. Olobi Perry aza moninga no na classe, ke tuna ete soko ebo. Kasi nkombo ya leki no nani? Nkombo ne Samson. Ah, nake koyela yo, nake zwa Samson na yelo awa. Kobosana te, eh? Samson, nkombo ne Samson. Eh, ata yo moko olera batoli ha. Ata opesi leki toli, akomona kaka ya yo oza contre basuccès, mpo bilenge azomona o na ndenge bato bazo défiler, basi bazoleka liboso na ye, banzoto nyonso epai. Entertainment. Bandeko, tala ndenge sikoyo mabale ebandi 2 à 2 kaka. Something than this, Tina. Let's just get a plate. Ça, na biat, ça va. Ah, nazomona nakomi mal à l'aise. Sikoyo okomi ozwa masolo yango ndenge nini ko? Nga aza l'aise awa ti olingi, eh, Who say you a whore? Kozwanga ndenge mosusu te ko. Nabia naobina kaka liboso na yo, eh, kaka nde tomwani boye, kaka nde kaka tozala awa mpe esili nango. Fete esili, topanzani, topanzani. Miso basala bolingo ya jour moko, fete ebandi, babandi bolingo, fete esili, bapanzani. Casablanca, I coulda never matter. Presidency, myself, Sepp Blatter. Long as me there, them a go. Yango feti oyo vraiment ekomi nini yango boye ko? E, bafuteli yango mpe mbongo te, eh, tokende tozonga. Me bolingo, tala ofele e, mwana mobali apengwi ye. Eh, yango eh, awa eza bien te, awa polele trop, awa bato baya kozwa bacaméra, bakofilmer biso. Eh, awa eza kitoko te. I bandeko, mwana mobali apengwi, azalaka sérieux, mayele ekoya kosila pamba na classe. Nazokamwa. Bakendaki kozwa ye. Oh, osala nini awa ko? Nini osala awa, eh? Samson, ngai nde moto na kopose yo question. Nini yo ozosala awa? Yo ozosala nini awa, eh? Oyo eza place malamu te. Yo vanda no yaya, eza kaka fête anniversaire. D'ailleurs eza mabe te, eloko ya mabe eza awa te. Olobi eloko ya mabe eza awa te, je vois. E oh, Samson, zela nanu, eh, nasola masanga oyo whisky okomomela susu. E ngai, whisky ye Nzambe. Yebisaka nanu, omitala nanu malamu, Samson, eh? Omeli, olangwe. Soki olingi te naloba nyonso na mama, pardon, malamu longwa awa, landanga mama, tokende ekole. Ozo comprendre que non, awa orater na bacours. Sikoyo na registre d'appel kuna batie absent. Pardon, batianga absent te, pardon. Keno yebisa bango kaka keno okati nini oyo yoza awa, baki etia présent na classe. Bon, ça va, tozosala affaire oyo boye. Soki olandi nga sikoyo, tozonga na ekole. Bon, nakoki kokosa, nalobeli chef de classe na bino ke ozali malade, yango na bakoki kosala ke batia wa présent na registre. Comme ça ekozala bien. Malamu, landanga nanu, bima, tokende. Ah, ça va, tout ira bien, mama. Ah, yaya na ngai, pardon. Eh, mais feti ekomi nango na suka te, yaya, kala te ezosila nango, hein? Ou bien nazela kasi si so feti esili, toya tokutana na ekole. Ozo comprendre nga te, Samson. Yokanga malamu, nazolongwa wa te soki nakei na yo te. Tala na ekota na kati kasi yaya, kolia ezali, komela ezali, hein? Ah, ozomeka nga, okati so na osala baje. Zela, nabenga mama, nayebisa ye siko mama nyonso osala awa. Zela, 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 zela. Ah, leki, kata mbia siko. Ça va, nakei kasi kozwa biloko nayaki nango, nakenda. Eh, okende, ça va te, zela nanu. Nakanisi nabenga Jax aya nango mpo na ngai. Pesa na telefone. Samson, eh, Samson akosi ye nini? Samson, takomekanga su te, pardon, boye te. Oh, mais azwi telefone na ngai te sikoyo. Samson, eh, sikoyo nani azwi telefone ya moninga awo? Nalobeli yo bien, eh? Soki ozali invité awa te, bayebi so kokota awa te, esili no. Mais nali nalanda telefone na nga bo, nalobi bokende, pardon, juste nali nazwa telefone te. Nalobeli bino, eh, ke awa soki boza bainvité te, bolongwa awa kaka na malembe. Ah, ah. Ai, nani akangami? Tala, imagine nanu ndenge mama akondana nga na ntango nyonso soki ka likambo ekweli Samson. So likambo ekweli ye, bakondane nga na mama. Kakosweta mama ndenge wana ekwea te ko. Ah, l'ambiance continue. Bango mibale mpenza bakotimbela baje na bango na polele. Bon, d'accord, chéri, naki koluka nano Duke, hein? Ça va, nazoya ti. Ah, olingi osola na Duke to oke koluka Impress? Impress, nazo comprendre te, kosala bozoba te. Nayebi ke olukaka mwana mwasi wana mpe malembe. Pardon, so nayeba ye kaka ye azali awa na ngai na ye awa te. Tala, nalobi ya nde naza boye, kopusana kutu pembeni na ye te, soit oyina ngai. Oh bébé, ozo comprendre mabe, okasi nazobima na Impress. Non, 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 yoka, eza kaka ke non, juste makambo oyo tongai tobongisa mpo to réussir fête. Na minute oyo, na ekole mobimba, moto akobattre oyo na beauté aza te. Oyebi ya na minute oyo baye nyonso bakokani, basanganaka. Ngai na yo, talaka ndenge ezopesa. Okay. Oyebi ya wana eza kaka bacompliment. Ça va, kende na voiture, zelanga kasi nazoya. Ça va, nazela molai te. Yoka misapi. Hey, hey. Sikoyo olingi nini? Wapi Impress? Ebon, sikoyo osepeli te kuna, ekoki te. Perry, so nazalaki yo, eh, nalingai nakanga monoko na kei. Bino so bolobeli ngai so boye ko, ta nakosala bino mabe. Ta nalobi, eh, nalingi te boyebisanga ke longami nazotriche mwasi awa. Soki nake namoni Impress, pe bino boke bolobeli ye maloba, makambo nionso bomoni awa, bozwa nga mabe. Soki kaka bomeki kofongola monoko boyebisi Impress makambo eza awa, bokosepela te oyo nakosala. Ebongo yo ba gender ba signaler ba masta te? Oh, osakana na esprit na bango, boni boye ko? Evelyne, bonjour, comment ça va? Est-ce que omoni Impress? Impress? Namonaki ye bakendaki na ndako boye na Duke. Eh, oza sûr? Oui, merci beaucoup. Oh, ça va. Détends-toi, hein, ça va. Ah. Bango pe bakanga monoko te. Afongoleli ye keno namonaki ye na Duke master na yo. Azoluka ye bakendaki na masano na ba couloir oyo keba. Ah. Maybell! Ah! Oyebi ke na minute oyo mpenza soki babimisi yo liboso na bango mpenza, donc osali spectacle. Ah, Maybell! Maybell mpe abeta monzele. Siko oyo nyonso olingi olakisa ni oke wapi? Nake feti, feti wapi? Boye nde bakendaka feti. Olati lokola moto ake kobina zebola. Oh, ozoloba nini? Keno bato oyo nyonso balati boye na kati ya feti baza bato te, kaka ngai. Tala, tala, na miniti oko tala, kende bandela formule bazolata na feti, oyebi bien soki bling bling te. Kende lata bikini, ozwi bikini olati soutien olati, na miniti oyo bakomona kutu te, ozopola. Soki oke kaka boye ko bawololi yo mpenza na kati ya feti. Eh, Sedo, tika nga nakende feti. Nalobi eh, bango baza basi, nga mpe mwasi, balati nga mpe nalati, nakolakisa bango keno nga mpe nakufa te. Eh, biso boye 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 boye, nazwa zero. Eh, omoni feti ndenge ebomiwa, feti ebuki yo makolo, omoni sikoyo eh? Tala, nalobi, telemisanga, telemisanga nano, simba, simba na telema, simba na telema, omoni eh? Ah, nazotelema, nalongwa awa, kozela nano nakende feti. O, omoni, tala, tunanga nalakisa yo bato baza kuna balati ndenge nini, yo ozokende boye, eh, okobebisa feti ya bato. Eh, tala, kende kasi kuna, okomona nga na feti. Tala, soki obebisi feti ya bato, eh? Naza awa ko oyo nabongisi, yo bebisa, soki feti ebebi likolo na yo, okoyeba ngai. Tika ye, alobi ye mpe alinga te etuka na feti. Maybel alobi azwa zero, eh, ya tikala mpo na nini? Tala kutu, tala, tala makolo ezobuka na yo likolo ya talon. Ah, mwana mboka oyo. Nsima na yango totala boye, oh, me mwana mwasi na kati ya ndako atali makila. Ah, makambo esalami awa, makila na mabele ezokende ti wapi? Eke ti wapi? Oh, eke na chambre oyo. Ah, me mwana mwasi, likambo nini? Okoya komona basecret. Abandi kotala ayeba qu'est-ce qui se passe. Eh, abangi seke na kati makambo eza ya somo. Jake, eh, alobi Jake. Duke, oh, alobi Duke. Afongoli na kati, me balakisa biso mpe na kati nini yango eza ya kobanga kuna. Eh, phénomène mbala moko Perry abimi na molimo lokola zombi, lokola zombi. Eh, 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 eh. Nzoka makambo yango eza ya mystique. Mwana mobali oyo awuta wapi akomi kobimela bato na mystique? Feti tokanisaki kolia na komela, bazombi bakomi kobima. Ah, balobi troisième na quatrième partie ya filme na biso feti ya bana classe ekomi makambo ya molimo, makambo ya kobanga. À suivre prochainement bandeko, lisolo eza kokoba mpe tozolanda na kati ya IC Network. Merci, tozo continuer masolo.